Ye ndenge expliqué autotune, expliqué yango mabe, yaki na baeffet yaki. Non, autotune eza mpona ko eza mpona korégler voix, mpona kotia voix na justesse. Eza eloko mosusu te, ya effet te, lokuta. Guitare eyaka na effet, micro mpe bakotia effet, bakotia batreble, mais autotune ezali correcteur, eza mpona correction. Donc soki oyembi demi ton, yango ezongisi yo na ligne, eza effet te. Ozomona, il fallait pas aloba yango parce que toza na bagrand chanteur lokola baevoluka na besoin autotune te. Soki banzembo bambeya mbeya, autotune eyembama te. Evoluka leki hr. Nani? Hr. Oh, botemisa hr wana evoluka. Explication ndeko apesaki, abimaki libanda, eza autotune, eza effet te. Autotune eza, nga naza musicien, naotosala nzembo te. Alors eza mpe kote mosusu, mosusu ozomata, ozokóma te, ya tiela yango autotune, ekangi mbala moko. Bah voilà, c'est normal. Donc ça veut dire que, mais eza te ke motu nyonso aza obligé asala. So ozoyembane bien, eza na so moto azoyembane bien. Eyebi ka avant nabima boye, naosaka na TikTok boye, namoni émission moko ya kala ya Papa Wemba, avandi na Stino, Stino. Stino Mubi. Stino Mubi. Avandi mpe na Janana na Jean le Cambodgien ya émission moko ya kala na ye te. So bato batiango na TikTok, hein. Bon, Papa Wemba atali Stino, alobi ne l'as de la chorale, abwaki eloko moko, eh, eh, ya, lele ka boye, mais faut ka voir, faut ka nde Stino abali ye. Donc eza makambo autotune te. Ça veut dire que autotune, c'est quoi, frère? Omoni ntango oza cassé, hein, otie autotune mpo eaider yo. Neti yabi akobeta deux concert, akobeta ya liboso, ya mibale, sûrement ozala cassé, autotune ekoaider akóma na banote. Eza nango te ke mutu to aza obligé kosalela yango. So ozoyemba no bien, so osala yango poate. Soki oyembaka mingi. Nini? Soki oyembaka mingi, soki oza na baproduction mingi. Voilà. Bato to basalelaka Ah, soki autotune eza okomi, bato eh. baka na baproduction ebele Okomi ebele, sikoyo. basalaka baeffort makasi te na mongongo. Sikoyo Autotune okomi. eza wana mpona koaider Sikoyo bango comprendre. bayembaka ebele. Sikoyo bamusicien na biso oyo ya Congo, même si basali yango te, ils ont raison parce que ils ont peu de production. Non, c'est pas ça. Ke Fally. Frère, na biso vérité eza nango, moni autotune eza nango obligatoire. Frère. Nga aza moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Azosolo, nga naza solola na vrai biso. Frère, nga nazala nanga fanatique ya motu te. Amen, amen. Nga aza mwana Nzambe. Moto apesanga mbongo aza te, mpo moto akopesanga mbongo te na kogangele. Voilà, moi je travaille, je gagne très bien ma vie, j'habite chez moi. Nga nazalaka nde so namoni moni selimo, namonaki vie na biso, Kofi atindaki bavétéran bayotake Fally. Nasepelaki te, nayo kokotela Fally. Très bien. Sengi mo mpe namonaki lobobo, napesi ye mbote. Ye aza peti ya Papa Wemba, aye kosauver bakongola biloko ya Papa Wemba akufi, eza délivrance mpo na bino. Namoni.